totambola toloba yango bokanga parce que ezali moyibi ezali moyibi rab esala nini elongwa mesoki elongwe mbongo oyo bazwi bazwaki basala yango nini basongisa na ngai na makambo oyo tolobi ke ram po elongwa kokola na ngai pandemi yango ya mibale ezali insécurité mikolo nyonso koboma kuna na Beni kuna na Ituri na Nord Kivu mobimba koboma bandeko na biso me makambo oyo ekosila mokolo nini ndengenini balobi ke barebele baza na mboka na biso me barebele wana bakendeke na mboka na bango te barebele oyo ya uganda barebele oyo ya rwanda baza koboma bandeko na biso mpo na nini bakende koboma bato na rwanda te na uganda te yango wana bandeko na ngai yango wana ilfo kosenga makambo oyo ya etat de siege esila administration ezonga na peuple administration civile mpo na totala makambo wana ebongo basoda na biso bapesa bango mandoki bapesa bango makoki mpo na kobengana bato wana toyokani bandeko na ngai ndeko na biso moko kombo na ye idengo artiste azali artiste musicien aaoyoasembo révolutionnaire bakangaki ye na Beni babimisi ye mbala liboso bakangi ye mbala mibale babimisi ye sikoyo lisusu ndeko alobi ke makambo eza kobonga te ayembi banzembo bakangi ye balongoli na priso na Beni bamemi ye na goma mais eceque bato oyo baza koyiba biloko ya leta baza koyiba minduki ya leta baza koyiba mbongo ya leta bakangi bango eceque bakangi bango yango wana tokosanga babilisa idengo noki noki toyokani ibasa moyibi Yeah.